belles dames, j'espère que vous allez bien. Vous allez bien par la grâce de Dieu. Donc là, on a pour ça la viande, nous besoin comme ça. Donc ça la kamundele, donc viande c'est comme ça comme besoin nanga linga kamundele nanga. Ezala na moi mafuta, ezala na moi poso donc moi misisa nous besoin linga kamundele nanga vraiment comme ça. Et kamundele musuni nanga on a somba qui on a Londres, on a somba qui on a Daston. Peut-être pas que la viande na Daston. Donc voilà. Musuni biso comme ça, na kobanda sko ko kata, musuni biso jana soko liango, na ko kata na dongo ba bloko on a moni que ça vraiment propreté. You know, ba on a moni que ça vraiment propreté, na ko longo lango. Vous allez coller à poso comme vous mona. Et nazo kata viande nanga. Na kata on a mesure on a lingi ezala. Donc nazo sala kamundele. Donc kamundele lelo vraiment et que ça vraiment yummy et que ça la différent que ne to sala ki ya liboso. Comme vous mona ki ba seulement nanga kamundele eza quelque part on a déjà. Donc voilà. Donc quand comme ça, comme vous avez musuni nanga na lité que ça trop miké parce que comme boyebi ki kamundele na moto azikaka kamundele za la ndenge moko te na moto kaukaka. Donc so kati miké makasi et ko simba te. Donc on a zo kati comme ça. Boyebi ki kamundele za la ndenge na posa mindondo ebele te. Donc viande za la ndenge na posa mindondo ebele te. Azala na vraiment simple. Donc, rien ne faut pas couper la moto. Aza vraiment musulman so lamba azala na facile pour na abima kitoko. Kamundele nanga lelo na osala ngona makala. Na otumba ngona makala pas ser nanga. Donc, on a ça déjà épices déjà na pourquoi. Na côté on a frigo et lobi na ki ko tumba ngo pas ser nanga pour na absolument penza kamundele côté penza solo ya milinga quoi. Là, on a besoin vraiment kamundele sola milinga, c'est ça qui est non qui ko tumba ngo kuna. Donc so za jardin na yo, sala ngo pe na ndako, okozala décité. Ok les belles dames, comme vous moni, musuni na biso yango to kati yango vraiment bien na kati on a mesure o nga na lingi na ngite za mikie comme yoteka dans la kati yango comme ça comme bozomona musuni na biso vraiment kati mbe bomona keza mafuta eza na moi misisa wana nga linga pe bongo. Donc voilà, eza vraiment facile non ça la kamundele za na ngo mutu pas citer les belles dames et loko liboso o to kotia na kamundele na biso na kotia o ezali moutarde. Donc moutarde nanga comme ça ya bomoni ya onde na ko sale là moutarde ezalaka vraiment bien na musuni parce que elembisaka musuni et ça la musuni et comment pete surtout ba biso to za ba problème a minu to lingaka moutarde parce que moutarde a comme ça ka musuni pete. Donc on tient moutarde nanga mwandam de bomoni wana parce que kamundele nanga eza moi ebele et eloko oyo kwa kolanda na kwa ko salela o ezali oignon. Donc oignon nanga na zo salela na salela na ko salela nyonso te na ko kabolango en deux. Non ça les landambu donc on râpé oignon nanga comme ça on peut pour ni kango mais on râpé nanga comme ça c'est facile pour nanga et ça fait rapide. Donc voilà on a tout râpé oignon na biso comme bomoni. Voilà on a râpé oignon nanga comme bomoni viande na biso et comme biso comme ça comme bozomona et loko oyo kwa kolanda les belles dames na kwa kocha paprika. Paprika, tu tiens quand on peut garder couleur ya viande. Ça a une couleur moins dorée. Non ça est là paprika. Occupé comme ça là non pe aja, ils appellent un problème te aja pe ça là on peut doré. Mais là non ça est là paprika. Donc on reçoit paprika nanga comme ça, comme bomoni et na ko sopa na viande nanga. Na ko benda o ekangami. Donc voilà. Et le ko quoi qu'on a les belles dames na ko ya ko tia o ezali top magique nanga eza ya crevette. Donc na tia goût nanga oyo ya crevette na kati ça la kango vraiment meka otika commentaire. Bobo ça na teka na zo teka ba goût na biso ya top ya crevette o teka elengi ya poisson to teka ya sauce to teka ya ngombe. Et na ko tia pe ya ngombe. Donc na na o mibale na ko mélanger o mibale. Bobo ça na teka la rose zo teka ba épices oyo. Donc 3 ils en a 5 livres. Voilà. Na otia o ya ngombe, le ko lancer la ngombe et na bakisana oyo ya crevette. Le quoi viande nanga ezebele, na otia crevette nyonso. Na ko sale la nyonso. Et na ko sale la pe o ezali top magique nanga ya ngombe, donc na sale la pe nyonso.
parce que biloko nanga na otia mungwa te donc mungwa eza kaba épice nanga o na tie ce que lingi obakisa mungwa eza na problème te mais nga na osalela mungwa te donc ka biloko na tie oyo yango nde ekoza déjà mungwa na komeka eloko oyo kwa kolanda na kosalela oyo ezali citron na kotia citron nanga moke nga linga mingi citron na biloko soko linga citron te tika comme ça kotia citron te mais nga na linga kuma citron mingi na biloko nanga na kotia citron na viande nanga mais seulement un peu parce que eza poisson te kotia vraiment moke eza viande voilà c'est bon eloko oyo kwa kolanda les belles dames to kwa kotia oyo ezali mayonnaise comme dans lobi ke kamundeli na biso lelo eza vraiment différent to kosalela mayonnaise esala vraiment biloko bobi ke mayonnaise bakisaka goût na biloko to kwa kotia mayonnaise pour sala ngo moi bobi ka mayonnaise nde salaka so liaka mayonnaise te kotia mayonnaise te kaka boye o sticky mais so ko liaka mayonnaise les belles dames mekango tia mayonnaise na ona kamundeli na yo okotika commentaire na C donc voilà pourtant on tia mayonnaise na yo il faut la pinza oba komi vraiment vraie mayonnaise donc real mayonnaise on koloba kosoma ba oza ka moins cher te soma vraiment au pesa vraiment original mayonnaise donc voilà kosoma te que ba fake wana non original nango vraiment voilà bomonde na tie mayonnaise nanga na tie pe belete comme bomoni comme ça pour nanga c'est bon et eloko oyo kwa kolanda to kotia huile comme musuni nanga oyo ezalaka déjà musuni moko ya déjà mafuta eloko na kosala na kotia huile belete parce que marque musuni ona sombi azalaka déjà mafuta comme bozo mona wana na kotiaka huile mokie pona esala kaka musuni nanga sembe sembe na kotia mingi te c'est tout et na koya ko mélanger biloko na biso nyonso oyo totie na kati ya viande na biso po tomona ndenge ekomi to mélanger d'abord faut bien mélanger on peut utiliser nos maboko donc là ben loko eza nango musuni na utiliser nanga lutu na préfère utiliser nanga lutu na musuni mais soki ezali fish poisson les poissons na linga mingi utiliser maboko parce que musuni ezala na problème te donc voilà bomoni ndenge musuni na biso et se mélanger vraiment bien nde bomoni wana na komeka mungwa nanga naza kuma mungwa nanga vraiment les belles dames rien à dire pour nanga mungwa boy c'est bon na ko bakise sur le côté comme bomoni ki na tie goût nanga o ezali goût ya crevette et na tie o ezali ki pe ya ngombe donc chasser mi balé wana c'est bon on a posa ko bakise sur mungwa te parce que ce ko bakisi mungwa e koleka. Donc voilà, biloko na biso yango nde bomoni. Donc comme dans le baki ke kamundele azalaka na vraiment facile azali commencer ko zo sala ozana posa ko benga mutute kena tiani ni kena bakisa nini kandi to tie bole bedam fini kaye tia na frigo et air moko ki ko tumba ndengo ko tumba eza na problème te donc déjà bosiko na ko tia ko boyebi ke boye na ko tia ko na ba nzete nanga pona ekoma kamundele na kozwa nzete nanga nazo sala kamundele nanga e donc voilà comme na biki bakamundele nanga za bakamundele oteka te comme bomoni za penza ba mama na bakamundele donc olie moko mba moko tonzi donc voilà les belles dames kamundele na biso yango comme bomoni esili sikoyo totiana banzete ekomi kamundele nanga eloko na kosala na kofinika ngo et na kotiango na frigo na pona ekota ba épice otoche parce que boyebi ki toche mayonnaise ne toche mayonnaise botoko tika ngo libanda te poso tika ngo banende mikolo mwa mulungi ekomi ekobeba donc ofiniki yango bien pona soleza na frigo na ote ofiniki et okotisi yango na frigo tango linga otumba obimisi yango et otumbi kamundele na yo c'est vraiment facile yebisanga kamundele o musala ni to sala ya pas rotier na banzete donc zaki vraiment facile ya ko sala kamundele na biso meka kamundele na biso boye okozala décider okotika commentaire na sa vidéo. Okay, les belles dames et comme isko er otumba kamundele na biso comme na l'accès bien to sozona kiango asko tozo tumba ivini ça la comment appeler ça moto OK pour nga vraiment na ko sabien te na makasi na ko lia ya mais makasi na ko appeler ça moto te même ya viki grande ça na nga sekanga olingi ko lia mais ba ko appeler ça moto te so tozo nga pe moto pe to ba te ivini so seka ba te belé que te appeler ça moto te en plus moto on pétrole les athées le pétrole ko nga na bois kata chwa et peli ezikisika mokili c'est qu'on des années faut créer moi libulu OK peut permettre que c'est le quoi mumbonda oui na kisasa ne tuzo sala le mot OK
comme bozomona comme ça. Surtout la pétrole ma belle non c'est ça facilité. Toi na chouette tout mais kasuko. C'est bon, c'est que vous pouvez ça pour ça en donc le quand on a pétrole tout ça moi huile. Olive oil, on va huile nyoso. Huile nyoso kaka. Na tete mo ndambo. So ite na make up sur l'eau mususu. D'accord. Donc on a ce qu'on kati chichu. On a koti ba chichu, ne bozomona na kati. Ma belle yekola ka ba ka sonité. Ngabe nazo yekola. Ngam na na jardin te no ba lini ba pelisa moto. Na misala kana courant. Tu échoué hein? I think il faut le ça non monte na tisha munene. Eh peli est-ce que comment tu vas chasser? Donc est-ce que tu vas chasser comme vous monte monte peu OK. Alors faut que tu chasses mon faut que tu n'y sombala moko. Wa happen so tu n'y sombala. Stéphanie na yebité. Eh pardon, yo mto molando yebate. Yo peli ça monte chaque jour tellement souhaite. Atala mai. O tient pas bon me peli ici. Eh, moi tu peux peindre pelico. Waouh, félicitations. C'est non facile, il faut y merci. Au même où peler ça qui next time on sang yo moko. Et on sang mo dans facile, n'est-ce pas les belles dames? So comprends to zuka vidéo na ozongeli. Eh, yo bon là. C'est ça qui est facile, non? Technique à bien sans pétrole. Même que vous pouvez pour bloquer sur la pétrole terre. Pour pétrole est bon pour moi. Il faut de la pétrole sous le si la sauce le pétrole. Mais peut besoin une technique à bien. On peut pas libanda. On va bon ma montre. Voilà montre na biso ngo ko bomoni vraiment makala et peli dans makala et peli. Mutalaka na biso to sokoli yango. Donc voilà. Bon biso banda ko africain za nga mutalaka te ezala nini kapolo tumba. Kotumba. Et toi na musuni na biso wana tozo tia musuni. Pourquoi tu as quand on mutalaka? Pourquoi pour checker mbala moko? Bon, place oyo eza mo safe en plus eza clean. OK. Par rapport ya oyo eza na C. Oui. Donc eza propre quoi. Donc babi kamundele makala eleki kaka lebel de mona vérité kamundele olembe na mo makala ko tu mo solo milinga eza la kana gumoro différent comparé à kamundele oyo ezaki o cheka na électrique quoi. On a penza vérité de même tabac. Tabac four. Non, on t'a tabac four. Tu as la cara na ba koni donc voilà. Ah OK, d'accord. Donc vous moni comme de la de venir ça aider biso avant de célébrer biso comme de comme ça comme vous mona. Ah toi na fumbwa. Fumbwa na biso yango yo. Oh mutu si a commandé. Yeah, moko ba les belles dames, merci nzamba pambola o maman. Donc tozo poster en États-Unis. Donc ki bato balingi to poster le bango fumbwa obengi to kauselio et puis to poster pour na. D'accord. Donc voilà, fumbwa na biso yango et uti mbala moko Congo fumbwa bomona ke bomona pa makase. Et ate ko oza bomona ba nzete belé te fumbwa la toujours na ba nzete pour fumbwa mais bomona o vraiment c'est bon. Donc voilà. Merci beaucoup. On a kamundele bela tout à l'heure. Donc on kamundele na biso. Et où mena nango te c'est que so bomba Stéphanie zaka milinga o ndelo ko bominga na ya tepa na o donc tellement que mona ba vidéo nous ça ba les belles dames o lamba mikolo so e matin pardon ku façon mona passe na yo tumba o yanga a eko taper milinga na yo que c'est ba les belles dames so e tout dans mon ndoko donc mon ndé ezobele ou mena nango te makale ou mela te donc botande ça ezobela nango malembe likambo na muntu te botala nde likambo na milinga nde likambo mafuta nde bomaka Stéphanie mafuta mais mikolo pe naosala naza choix te po elenga kamundele nde mafuta tala tu wana osimbi wana aussi nzamba lola nakuwanga na pilipili ya OK les belles dames kamundele na biso vraiment pour nanga comme ça c'est bon pour nanga na pousa te ke ezika. Donc kamundele nanga comme ça rien à dire de fina longa ba c'est déjà mon bela pour na c'est kauka makasité pour bébé que to banda obongisa ngo to banda ko chauffer on a micro dans ce kauki makasi et kozala bien te kamundele bongeza moi juicy donc ba oyo boye déjà na ko longola nanga no de la kasania pour na longola ngo pour na pousa te ke eko manga ya ko kauka makasi yo
Yesu. Yesu. Jesus is the Lord. Is the Lord. Jesus is the Lord. Yesu. Soyez bénis. Motala bino moko. Nzambe. Oh nyoso ka nzambe. Les belles dames, donc on a tout côté de la cuisine. Ils finissent à Zolamba. Donc là aussi sur Tumba. Olamba nino. Biloko ya kati toza. Donc mon épice de bana. Awa. Mabumu. Si to sokoli to kati. Oh, ngombe na biso se banda kotoka. Ngombe na biso yango yo totie ndembi si tokataki. D'accord. Voilà combien de nzete de. Na tie 3 ndembi. Ndembi eza pena secret à viande. Donc 3 ndembi. Matungulu na biso ndambo totie et dépendre na mesure au salele. D'accord. Et ndamba matungulu na biso yango na yokotia na mabumu na biso. OK. Donc ndambo totie na mabumu, ndambo totie na viande. Oyo ba aye na biso to sokolaki. OK. Na tie to finango soki elembi. OK. Ah bon rapide hein. Yeah. Fina te. Bon to ya fina ne kamba bon ki to. Ils ont dépendre kana. OK. Donc ça ko fina no fini hein. To tiaka tangawisi si to kati tanga to sokoli tangawisi na biso. Alors déjà ba poso de bon na okata ngaka. Et ko le kanango pe hein, o liango za ngo mabete za bien pour la santé. D'accord. Yeah. Et tu na aroma. Donc aroma na biso yango jumbo. Jumbo aroma de bozomona. Alors tu as jumbo na biso ya aroma. Donc ezaka ko ozocha bilo nyonso mbala moko. So na comprendre hein. Oyo goût na biso pas Stéphanie la rose ba o balingi yango ya crevette. Eza vraiment bien pour na misuni. Crevane yanga nyonso esili. Moni maman il finit ça la auto bengi ya crevette. O te kamo 3 na 5 livres. Donc voilà. Babi pesa makambo na nzungu. Yo pozwa na makambo na gu. O pesa makambo na nzungu yo pozwa makambo na gu. Olambika na mai yo pozwa makambo na mai. Ezo kipete ma belle. Donc pour la biloko na biso oyo na basaka akib nde bomoni esili nango. Yeah. Et puis au baloli yango make sure po ba goût ekota na misuni na esili. OK. Après non la sabino eloko ni to sala na mabumu na biso. Tokotia pe moi aroma na kib. D'accord. Esili. Donc parce que au tcheno matungu pour mabumu lemba. Lemba et au tchepe ana vienne pour vienne pe lemba. Après le au quoi sala o eza deuxième partie. Deuxième partie. D'accord. Comme tout moni, il vient se mélanger biloko na biso pona esangana bien mais faut ka chunga. Et puis que biloko so cheka ba épice ça la ka chunga. Susu hein. Il faut ka chunga so sala mela biso et c'est ngana nzala pardon ba belle dame ko lamba semoule. Semoule nanga déjà ezela ka biloko attendez que biloko ko makasi semoule attendez que biloko bela semoule ko ta posoti. Dans le niveau. OK, on a tozongi, il vient sur la deuxième partie. Deuxième partie na biso. Oui. Bomona ki mabumu na biso ndezo toka. Oui. Tozi pouvoir na biso toti awa. Viande na biso pe ezo toka kaka nde to lakseki bino. Il faut ka chunga. Nde to lakseki bino yango yo. Sikoyo toye ko bwa kama huile mukie. OK. Mukie penza po biloko eza na ba mafuta. Oui. Donc mukie kaka nataki na nga huile te. OK. Nateka mukie. Donc so pour lingi pe ko chater, on kino pe ko chater hein. Mais huile a joué un rôle musu. C'est ça. Ouais. Donc et puis toye ko zwa poivron na biso ya jaune na ya vert. OK. Na boaki na mabumu na biso. Donc esili. Donc tu peux voir feuille na yo otie nga na moni feuille na nga place ezate. OK. Na olukata sima mais okoko boaka feuille no na tako. D'accord. Donc tu peux cheper na moi feuille. Siko pona ngombe siko tika ka boye o baselo te. Ngombe ka ndezo toka na ka boye. Ngombe so fungo le faut ka chunga. OK. Quand tu zongi vient ça c'est que tu loko et c'est loko nimbo na bossa na pilipili ba le belle dame I'm sorry. Nikolo pilipili bimi maman est venue ça sali provision pilipili botala. Wow, pilipili minene hein. Yeah, ça permettre aux oies pilipili zoa. Pilipili orange, pilipili rouge. Et petit. Et vert zaté. Donc hey, combien de pilipili tu? Toboma bango ah pardon ozo melango o bimisa soyi mala ba mona ba poussa. Les belles dames tout à l'heure. Oh bana baliate ka biso ba mikolo ba ajina mata. Stéphanie Azangène. Wana tozongi étape asuka. Yeah.
biloko na biso nyonso ebeli toza na deux façons ya kolamba biloko akati kolamba ngo nyonso mbala moko okosala pe boye po biloko eza ebele prevane bozomona na jusqu'au nzungu na biso mosusu po eza monene po esangana bien jusqu'au nzungu ya monene yango bamama ifo tozala banzungu bamwa ebataille nyonso po tomona voilà oh bah soupe ouais parce que pimenté balebe d'abord la septe bebe bomi mboka oh lelo to lia moto bazolo etanga biso ka boye to benda ka zolo tu mi kuwa ode na lingango Zara very nice. Oh, maman est venue salamba na Angelo. Angelo Gabriel. Na Michael. Na Angelo La Rose. Babi ko conseil on ba la célibataire te mo ba la libala. Ce gars ba célibataire o bo celle là non ba papa. Na mo ba la bien Stéphanie. Bongo bandande ne bandaka bongo. Papa ke na libala. Papa son salaire là ka bo so dans un marié, te papa mo na ka le comme marié. De sala no vana yo. O gagner pe ka bongo bongo ko gagner. Ba célibataire mo ka conseil na nga. Bo sala la binote. Mitali bi ola ko solo ba quitter. Donc voilà, oh, very nice. Very nice. So boy, o tika mo suswe bela to koma. Et to ki sumo mke poto sangi sinon. Ouais. Donc après on est sili. D'accord. Donc voilà, nous on a mis sauce comme ça. Votre sauce tomate zaté. Donc voilà, comme ça. So pour lingi o tie tomate fraîche. Oui. Yeah, mais biso le to se peut la mango plein. D'accord. Voilà les belles dames, on te sisi kotumba kamundele na biso nde bomoni a to sali matungulu na biso matungulu na biso kaka moi mafuta na moi citron bon boye na moi bouillon hein pona eza na moi goût nde bomoni wana donc awa sikoyo kamundele na biso yango yo etumbami evini faso edenga pona na simba caméra donc alo tchela na siko matungulu c'est comme ça que tu sala ka kamundele na biso donc voilà moi matungulu comme ça fait na ko na matungulu nanga na congélateur na chassé ya pembe to tchaka na bloko soki na ningi na chauffer bloko na ngai na ko chauffer yango na chassé wana pour kamundele nanga ebima fresh pour kamundele nanga ebima te kamundele moko expiré te comme bozomona donc voilà matungulu na biso c'est comme ça vraiment facile ça matungulu no citron ko zanga te bo bitinga déjà citron zanga te na matungulu et na moi bouillon moko lingi ya choix na yo et un problème te kamundele na biso c'est comme ça comme bomoni et tout va vraiment bien na biso na parce que na robanda ko chauffer on a micro. Merci beaucoup na bino to bozaki wana na vidéo na biso ne bandeli tina suka. J'espère que vidéo oyo et c'est plus sinon ce comment que vidéo oyo batisi un plus les belles dames ko botsa na te ko aimer vidéo ko sala abonner na la roche et ko sala na bien makasi partager vidéo et ko sala na bien mingi nzambe azala na biso nzambe abomba biso atutani mikolo mosusu dilate et communauté bye